www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh, babi moto epela, eh, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana, kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele. Bonsoir, bonjour, ça dépend des heures où vous allez la mission. En tout cas, c'est toujours Derek Dior, votre humble serviteur. Hein, tu es le VV Santé, hein, jusqu'à Didier Lacoste avec Kitaka. Du coup, sur la source, Patrick Voda. Aza méchant, je vous dis, en tout cas, Roland, vous ne savez pas d'ici. En tout cas, moi, j'en profite de cette occasion pour saluer mon patron, l'ami pour les boss. Là, on va remercier pour la mosala kitoko, mosala kitoko oyo esala makasi ya poto na poto. Ata soki bango baye bango te, mokili eyebi, Nzambe mpe ayebi. Patrick Voda koma bato wana poto na poto. Sikoyo na préféré mo présentation nano bala na ngai bakomprendre wana. Talanga na miso ya molimo, omona ndenge motema kozaka likolo basham losambo babi na bambi mpe nalembi. Jordan Kamwaka okoboma ngawa, Malan Kasanga na Bruxelles, yozoboma Voda Manilela Paskache. Soki olingi kobomanga, soki olingi kobomanga, Voda X-Men, papa nde okenda ye, Blanchard Esisu ozobomaboma, Serge Mafweni, Jolie Kuchu ya Berva, Kuchu Blaise Kani. Oyo ezali Patrick Voda X, donc soda makasi ya Didier Lacoste na oyo etali champ. Donc ye oyo vraiment, donc ntango nazoloba boye, bato tu bazolanda ngai, nayebi ke non, Voda ye. Patrick Voda, osali combien d'état par Didier Lacoste? Ngai vraiment nazonga ntango Didier Lacoste, parce que vi nanga mafude nasala artistique. X-Men ye Patrick Voda, tunaki tunaki Patrick Voda aza to aza te, azomonana te. Patrick Voda ye X-Men. Patrick Voda lelo baotala problème nini s'est passé na biso, comprendre nous lango tomonga problème nini bakaka wana ya bopase. Ti bawela koyelaki danger. So baleki bino, mais fo olobela yango. So aleki nesi nga, so aleki nanga x, so sengi nanga lobela na kolobela yango esala. Ti bakoleka biso te, parce que biso tozala na Didier Lacoste. Didier Lacoste chanteur, place oyo alekaka. Moko yango eza toni oyo, moko yango yokisidele, moko yango eza mo trop, eza bomaka, eza moko, eza nini? Didier Lacoste alekaka moko, Didier Lacoste alekaka moko na champ, parce que soki ezali moko yango nde champ. Kasi kuna te, mbongo te e tata, soki ezali na nsima nsima nsima, bazalaka bango kobanga biso kuna. L'autre là wana oyo président ya bapeti wana, oyo biso leader ya mokuse ntango bazalaka kuna na Didier Lacoste, ye soki otali bien, ayaka na voix ya président JB. L'autre là yaka na voix ya président JB. Pile. Tandis que Pile. Ezali Glody Pile. Parce que bacréa te, Didier Lacoste acréa, acréa nuance, acréa bon, bacréa, bacréa nini? Concert na stade de des voix wana, okokosa voix. Wana kutu ekozala bien. Bango wana mpona bokona kuna, bato na biso bamisala wana, po le fleur, bango tona. Te na bien wana naye basi mpasi nga mbongo stade tika de la poste bamisala wana ya bapo de fleur oyo babetaka bango oyo babetaka bango na poto bapo de fleur batebisa wana likolo ya macokole basi kobete bana biso na Betaki ya quartier 40 bana lemba to bayebi na quartier 40 babi kabose ya kotumba guerre wana babi bamasese ye abelaki kaka alevaki na ye kaka radio na ye ebela kota sikoyo aya yo omoni ete yo monaki te otya baimage ndenge navandaki na public wana banda 45 minutes 50 minutes oyemba c'est ça ah babomaka te afobongisa bango lokola tv ezalaka ti bango baimage wana nani ndeko na ngai bango bawelelaki yo eza likambo ya toke kuna kotika banzembo ya meke na biso général defo kopesa bango te bango mpe mabe esimbi te napesa oyokaki oyokaki voi bakokaki te oyebi moto oyo oyo abetamaka na bagare ye moto awela kolobaki moni na beti oyo nata kotala kotala ekutu bakola bango kolobaloba mingi donc bango baloba bango mingi maloba eza ya bango biso eza na bosha obengi loba tele réalité moko ayebi te obimisaki oyemba Ondimi yango mpena eza na poto na poto wana osotala mapartout wana poto na poto te poto na poto eza mapartout na Afrique même na Kin na Congo pardon même na RDC motalama okomaki la poste nini nde place okomaki la poste change la poste ayemba nakomaki nzembo napesa oza na kati ya orchestre nde la poste yo okomi change la poste change Na kata. Eza normal. Là, ça se répond à la question. Ndenge afote oyebi kini sikoyo na mwa mpasi moto ntango oza nano na kati ya orchestre alongi makino napesa président na nga chambre banda na banda mamandule banda nayoka masolo na ndeko mwa fana okende na oza na kati ya orchestre wana ondimi epesa leader na champ mais pourquoi pas yo mo champ wana yo mo oyembaki C'est bon, champ wana vraiment temps ya koyemba yango te parce que ntango na wana ekokaki te ke nayemba nzembo na kati ya oyo ntango ekoki yango wana nasengi des émissions okoma wana ozokomona bomona wana koto ya kosepela chenile makwayo mamoni. Ange Falangani, Gladys Lelo, El Gladiator. Bon anniversaire à toi ma chérie. Patrick Voda chanson na kati ya fait de voix. En tout cas toyaki mingi beaucoup plus tolingi tobeta mpena masolo mais lokola toyaki na show na toyaki te bana vérité masolo wana oyo wana tobandaki nango. Patrick Voda tie chanson. Oyembeli biso bango oyo bozoboma bafani ebele basali ba inexplore ye biso na nini badeba bopesa bato congolais oza mwa mpasi. Bama ndeni. Eza histoire vrai. Okoma yo mwa okomaka ntongo na bakomeli wana bina loba vérité mpo biso okomaka combien de chan de Lacoste, pardon, chanson. Tondima ndeni. Maloba mama azalaka kolobela ngai mboya mosala kolia maki na libanda, ata otie na nsima to okotisi na cage, sukasuka akoloba kaka na libanda ye. Donc c'est na ngai nakulaka mingi, nakomaki nzembo oyo ngai moko, ngai moko nakomaki idée, nabengaki mwa parce que nazala ndenge ti nakomi mwa idée na ngai moko tina mpe na moto moko aye aye ayebisi soki mwa quelque chose abakiseli ngai neti nzembo oyo moto oyo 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 oyembaki na nzembo ngai donc le fois oyo le fois parce que baye sikoyo désillusion soki natravaillaka moko moko artiste artiste Moshondo Moshondo l'artiste eza mwa oleli ebeta makati eka maloba wana makati. Oyembi. Parce que nga na bolingo mingi ya moi, j'aime l'amour. Tala bolingo, so ozali bolingo, okenda foza na bolingo nga vraiment bolingo, parce que ti tokendaka bolingo eza parce que bolingo so na bolingo wana te chance yo toxine esimba te, eza parce que bolingo ezala ya wana. Bapromesse na yo ya bolingo mensonge nde aveglaki ngai, nasengoye na profondeur ya bolingo na yo, nzokande na kati ya motema ozalaka fantomas, baselaka na de finesse erike kaka ye. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaki biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah, ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock toza yango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Ba maman esengo na bino pe eza kuna na kati po ba film ekozala que ça soit en lingala, en français et en anglais. Ba film, ba film ya ba nigérien, ya ba congolais, ba africain, ba mboka mosusu eza na kati. Ba papa tokanisi bino pe totieli bino ba, ba chaîne ya sport na kati donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino pe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino, et puis biso mpe tokotindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Sauf imprévu, bokozwa déjà disque na bino na baplateforme sauf imprévu na mois ya février. Donc na mois ya février, na le 14 kuna, déjà disque na biso télécharge. C'est un peu ça. Donc 4 mois aussi, moto na ngai Francis Mondadi, Francis Mondadi, motema ya vitamine osia na kati ya pari wana epesa zuwa te. Efra leader na kino na ngai accès de kino epesa vie na ngai coach vie na ngai vie na ngai plus 243 89 54 058 63. Check. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi poto na poto, poto na poto, www poto na poto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka babi biso na bango bokeseni ezali e ezali ko bokeseni ezali ezali e ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, www www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www.potonapoto.com. Natuni te tobomana oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na tosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3w poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na hozana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na hozana, kembo alege mboyo lele.